Si vous voyez babando bange makas. Yesu a émission prophétie, il fallait on dit ma ceux qui au boy donc et mon père bando lingokana batukindo ma resta mo libonga na banki. Bon, ngabe na ndiminanga parce que azala ki vraiment soit bimbule robeta mbule beti. Déjà kana mona ki eloko na maboko na ye. Na komaki na zolo banangali susque tikali kali. Wana mundu ki zongi place ezala. Pachango na mesabu. Ozomona mundu. Nza malimi sanga ifika za kusala. Sepso na beko beta masasi. Ngamoko ndi mtu ngana bomo ifika na mundu ki wana. Aza mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mopondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yobolingo bateli le nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Nazo comprendre matin pasteur azoteya banzembo nazo comprendre donc na moni ke place na ngai ya kosambela yango oyo nayaka nanga prière nayaka prière nkolo mosusu mobali aye kotrouve ke nakendaka prière atuni ngai nayebisi ye vérité nakendaka prière abi non nalinga makambo ya église te kota so olingi osambela kota na ndako osambela je sais pourquoi nalinga makambo ya église te nayoki na ngai te Wana fiancé na yo. fiancé na ngai nayoki na ngai te siko nakoma okende na obatama tozalaki na veille na église ezalaki chaque vendredi nyonso tobanda ozala na veille na église wana siko noko na ngai azalaka na bwana miss na mwasi na ye ngai nakenda na ngai na asika ngolo mosusu tozalaki na service moko ya prière ya 100 jours il fallait aussi lisango 100 jours entre 50 jours comme ça il fallait aussi lisango na triomphale na baaseka nyonso to siko ezalaki mpe na service ya prophétie na service ya prophétie wana babando oyamba bazopesa prophète bato na ye ngai nazalaki na molongo ya onésime prophète onésime siko papa kancha azalaki na bato na ye koto me ya ye bamemaki bango na bureau bando oyambela bango na bureau ya papa efek sikoyo navandi nemoni papa kancha aye akoti ayebisi ngabi yo maser landanga na bureau siko ye babando obange makasi yesu ayebisi yo prophétie il fallait on dit ma ceux qui au boy donc moko pe ya bando lingokana batukindo ma resta mo libonga na banki nabi babando bange makasi ngape ya bando bange makasi na telemi pe toke nazaki na amina nga moko na époque fille moko Nathalie Ntumba nake nga natiki côté oyo nga nake na nga kuna na bureau na vandi papa kanti asisi bato nyonso to na ye komona moninga na ye moko aye na carton moko na téléphone ati na mesa atuninga ser savanga bi oui ça va sikoyo zoka nazalaki na amina nga mususu papa kanti asa solola kana amina nga wana atunaki ye mwana mosango autaka wapi azandenge nini defi wana ibisi no azana fiancé moko na poto fiancé wana atindela reba mbongo abi na mona kaza propre alataka bien na mona kaye mais na sepelaka ni parce que asambela trop nazo moso sambela leleka trop abi no avant d'arana noko na ye na mwasa noko na ye tala boye azala di lisolo na yo nyonso vi na yo camarade na wana sa betelaki papa kancha siko moma tango na pusani tour na ngai koki bato nyonso basili ndaye koyamba ngai abali koyebisa ngai oza na fiancé ozovanda boye ozalaki place boye donc vi na ngai nyonso tu wana ye ayebisi nga fiancé na yo wana alinga boma yo alinga tia yo na jeko ndenge nini yo ozondima teke ezalaka prophétie ndenge nini ozoconfirme ke ami na yo nde abetelaka papa kancha parce que ami na ngai ayaka oyebisaka vérité papa kancha ye moko mpe enfin moni ntango ayebisaki ngai quand même ferte ndenge ye azwaki nga après nabangi alobi nzambe alobi nga moko nazwa yo en charge nalingi te olobi nazoka papa kancha alobi nzambe alobi azwa nga en charge ozoyoka alobi meme na ndako wana kolala te baoboma yo abimisa mpe oncle na nga ndoki alobi no noko na yo wana aza na kindoki nabengi mama na ngai sikoyo mama na ngai alinga biloko wana to ya prophétie mwana na ngai ndima moto wana balobi asambelaka makasi nayoki sengo na ye balobi prophète moko boye ngabi bon ngabi na ndimi na nga parce que azalaki vraiment soit bimbule robeta mbule beti
ngape na ndimi nanga tango na ndimi alobi na ngai nga moko Saint Esprit se konjo nga place okofanda dakisa telefone na pesi telefone ngai bazaki na papa Benito pasteur mususu ya seka azarati lelo azali me papa eveka bengana kiye me abala mwana papa eveka ya mami sikoyo tango namoni apesi nga telefone basu telefone nga bapesi nga telefone musu ba cheste namoni bis moko ye zwinga chauffeur na ye papa Gilles ayi akotisi nga na mutuka bakenda ngai tina boulevard mama wana ngai baki na nga ville bien te abimi nga tina ville tango navandaki nde na ye komisana na nga na ye koyeba ke sima ya Kin Express na boulevard sima Kin Express wana so le Kin Express na ndenga sima na ndenga boulevard te immeuble moko eza wana sikatena ane oui immeuble moko eza wana atenga wana alobi vanda awa me kobima te nayebise mais siko oncle na ngai akoluka ngai soki na bimi te alobi soki oza na poso okufa bima na yo navandi na ngai ntango navandi ayebisi bakarde wana ke nabimaka na ngai te bapesa nga eloko nyonso naza nango mposa ya kolia natuni ebosiko eglize abino naseka kuna nde ndoko na yo asali koluka kuna nga moko naolukelo eglize mosusu me na aseka osambelaka wana papa Kacha délocalisé oui akeye kobombanga kuna navandi kuna pendant 6 mois ndenge ya lobaki na hotel wana pendant 6 mois bando futa par jour $80 na kolia na ngai na biloko nyonso na kati nasali 6 mois wana classe ozoke sute non akati nga classe nasali 6 mois wana navandi ntango navandi siko fiancé na ngai ya poto wana aye koya ntango aye bayebisi ye mirmire balobi ni tomonaki mwana wana awa me akotaki na bureau ya papa évêque kuna alekaki na profesi côté papa Kanti mais depuis là tout le monde a su mwana wana na église te po ya banda ko rater prière te ba mama ebele ya seka wana ba yebinga trop habia solo fiancé na nga kenti na papa évêque ayebisi papa bayebisi nga prophète na yo moko akimisi mwasi na ngai yebisa ye azongisa ye papa évêque alobi non papa nga na ndimi makambo wana te soki eza bongo landela bien apesi etoli soki mwasi wana pe akimi do aza mwasi mabe soki aza mwasi malamu ifale pa akima yo luka mwasi mosusu basi baza ebele ndonga nalingi basakisasa te nalingo yanga utaki mboka wana efeka apesi yetu abi mais soki na verifie ke mwasi na ngai aza epa mutu na yo nakokangisa ye ntango ye aye koverifie atrouve ke papa Kanti moto abombaki ngai ake koporte papa Kanti plainte na commune na parquet ya Gombe ntango aporte papa Kanti plainte na parquet ya Gombe mokolo ya kosamba papa Kanti alobi aza te aza na voyage moninga na ye papa pasteur emakata kwa yebise papa ndenge garçon oyo ekobebisa réputation na biso ya église yo profite siko bala mwana oyo pour que ndenge ye azoloba abali ye te mais alobi abali ye meneno abali ye te wana na pesi papa Kanti conseil papa Ema Katako aza vivant après quand tu as levé mais oui ngapi nazolinga mwana ngo mais nazobanga koyebisa ye tango bazosolola mwani tango babimi libanda batemi na couloir ya hotel wana bazosabi nazokima na koyebisa ye boye omoni akimi na ye ubi akeo koloba ubi asali nini alobi non senga numéro ya baparents na ye ozoyoka na koti na vandi ngabi bon moto azali esprit mabe ou bien nayebi na nga lingala bien te nazo comprendre makambo bazoloba te navandi alobi aye opesanga numéro ya papa na yo nabi problème ezabi non oncle na yo azosala désordre makasi na minute oyo bakangi oncle na yo aza na kasho fali opesanga numéro ya baparents na yo nde napesi ye numéro ya papa na nga akei mbangu ntina Jésus ciel époque agence moko ezalaki na limité wana na Jésus ciel papa Kanti atindeli papa na ngai $2000 ya dollar eza nini atindaki mo ayebisi bango ke aza bokilo asa sololi na ngai balanda makambo ezoleka na Kinshasa te mpo bango mpe bando oluka me mwana aza wapi bango mpe bazwi likambo batie banoko babengaka mpe papa ke mwana azomonana te bango mpe siko bapara na nga batie noko na nga likambo na nzoto mpona mwana mobali mpe atie likambo na nzoto sikoyo tango batindeli papa $2000 bongo batindeli mama biso $1000 ya dot wana na mboka baotanga bien fait sikoyo kuna babalaka biso na ba $200 $300 na mboka mwasi aza na mwasi $300 $200 bazwi oui sikoyo bamoni papa bamoni batindeli ye $2000 bongo papa zimongo na kamati akei na mboka moko na nsomboli une semaine après abengi ngai mwana na ngai merci bokilo atindeli biso mbongo ya libala alobaki toyebisa o nanu te ngabi bokilo ni papa Kanti ngabi papa aza mokolo bondimba te aza mobali na ngai te abandi kolela tala bandi olela bongo papa alobi azofinga na chiluba
quand tu as chana wengi fete déjà mulu mo son a fil enfant muma mulu mu kala riche mutu ma $2000 o anda muni mutu mukolo mama ebe pa fu musela fu ni biju bonyi campagne siba ndeko lobi na biso batabando de to koyoka te alobi so kitango ozoboya mobali ngana ziko kilo na ngaya ya riche tango na balaki mama ngayo azalaki na jini mama na zaki asmo ajmo kuna mona ngali bososi ozo lingo lobadini azata tata mukolo esalini tango alobi bongo ngabi papa ngai libala oyo toyokana kite papa yebisi ngai eloko te wana yo na Kinshasa papa na mboka boso na te se siko ye papa yebisa bino na ndenga na ebeli kango lukaka nga na ya papa na nga azwa voli ya se ana moi papa ya na Kinshasa tango papa ye ache papa na hotel na Wileri na hotel moko nini sima ya pressing sola hotel moko ezalaka wana ya etage boy na Kabalu na hotel moko ezalaka na sima wana atie papa na biso wana badofuta par jour $50 siko ngai nazaki respect mingi na papa na ngomoni papa na biso balu papa zaki dire trop par rapport ya maman dialogue ezate non oka papa lobi te alobi OK soki yo boy libala na ngana kancha libela ya mama na yo omela obimisela nga ngona sima opesa ngai maloba papa na nga alobaki na nga sikoyo nakomi na ngai nakomi na bimbe sikoyo bozoteka ngai bozobalisa nga na libala oyo nga na lingi te botika navanda ata na ye pamba keli abala ngai oh non akobala okaka après yo papa luka zwela ye ndako avanda suna hotel awa te aza deja mwasa libala papa na azoyebisa kacha aloka ndako wana papa aza awa aza loge na VIP amemi papa na Jésus des Rocs Jésus des Rocs ou quoi Jésus les Rocs ouais bilamba la bière expérimentée asomeli papa ba veste ba chemise ya bien ba sapatou parce que il fallait na tongo na motokende ko répondre na parquet oh na minute oyo nazo biso change mobali wana akeye ko kangisa bokilo na ngai yo nga na yebika bokilo na ngai baseleki mukanda ya toto wana ya coutumier abinga na yebika na yo ezakaka papa kanje na bise papa ekosimba te so ko temite na kolongo le bilamba papa bandi ko mitula maboko na tolo kolika boy tokende tongo papa sokola ya abiti ko tfona allez sokola écoutez du sokola allez leo ko toke allez la sabat allez to bandi ko kende wana na to fandi place na fandi papa na nga fandi nga na fandi alobi okolobaka makambo nga na lobi soki olobi mususu bakokanga ngai nayebisi mobali wana atelemi na bavocat na ye batelemi alobi mobali wana fiancé na nga wana fiancé na yo fiancé no pake na l'état ye nde moto akende kokangisa papa kanchi nde papa kanchi akimi mo akiopesa mbongo alibali pa bapara na ngai pour ke ye akende opresente papier wana na l'état ke mwasi ye nde abalinga officiellement fiancé na nga azokosa ke nga naza mwasi na ye sikoyo ntango tokomi batelemisi ngai loba wala siko papa azwi papa non batelemisi na papa liboso batuni papa oyebi moto oyo azali moyebi nayebi ye te bokilo na nga nayebi ye wana awangani fiancé na yo mokonzi wana yebise papa nga moto nazotuna yo tala ngai nazotuna yo oyebi moto oyo papa nazokoyebi soki nazokoyeba ye te bokilo na nga ye oyo abi oke babengisi nga na tele madame bonjour atuni nga kombo na nga nalobi alobi okoyeba garçon okoyeba moto nayebisi ye te nawangani mpe po papa na nga alobi nawangana alobi nayebi na ngai ye te oyebi na oye te nga bi nayebi na ngai ye te siko mobali na yo aza nalakisi papa kanje abandi koseka enfin fiancé wana aza na mwana poto no asali ete azosola na telefone ake na ye aboyeke bako komplike baka po papa kanje osini ezalaki bakanga mobali wana akei avoka na ye batikali wana baye kokata likambo nga na ye kokende lisusu te bakoki bakati likambo nakei na libala te ntango bakati likambo papa kanje na papa babandi koluka ndako bazolukela anatanda ozova na hotel sikoyo baye kozwa ndako na bongandanga na victoire basomi biloko nyonso to ya ndako batie na ndako ero wana aseka okendaka su te ekole mpo okendaka te okota maki sikoyo ntango baye kozwa nga na butu o leka boye tokende ntango tokei namoni batie ngai namoni ndako bakiti biloko nyonso to ya ndako bambetu makambo nyonso ndako na yo yango oyo
papa lobi awa ezanda kuna yo mutu ata moko te atikala koyeba place yo oza awa après papa azala na telefone te soki naza na posa na ye nakosola ne telefone na yo ale papa nanga azwi telefone akeye natikali totikali na mobali sikoyo nayebisi ye ke yo oza paster ngai na yo tosolo likambo mwasi na mobali te après na bando obango makasi oke opesa mbongo ya libala obala nga o garçon wana alingaki akangisa nga ngai bino oke kobala ngai parce que garçon wana alingaki akangisa yo mosala na yo ebeba ou bien oye kobala nga mpo obebisa vi na nga oyebi te ke na bandaki kolinga yo yopekala na église akoki quand même koyebisa afungwami oui mais sikoyo natikalaki kolinga ye pe te na moma wana tozalaki na matata makasi sikoyo mama na ngai ayokoya nde papa yebisa bino mama na ye aza mwasi lokola ye aya apesa ye toli ya makambo ya bomwasi akondima avanda na ye afuteli so mama na ngai nzela mama aye pe ntango mama aye omoni mama mbala liboso ye na ye pe na Kinshasa atikala koyeba Kinshasa te aye na ye ntango aye amemi mama asombeli mama babilamba akomomata bisi basaleli mwa suki ale tokomovanda na mama donc en vrai papa kancha ntango toye kovanda mama na ngai bisinga bino asa abali yo déjà pesi biso mpe mbongo ebele tozala moto akozongisa mbongo te na famille ndimaka kovanda na libala mwana na ngai aza mobali ngai nayebisaki me aza monene makasi mpe nazofinga ye te aza papa mwana na ngai nazoloba makambo esalama na epoke wi ndenge ezalaki nalobi mpe aza mpe elongi mabe na okende na ye wapi papa ata bino moko ngai naza nanu chaine nalinga mobali apres naza na Kinshasa oyo eza capitale bafi age na ngai bazotanga bino bozolinga te ngai natanga bolingi ka ngai mobali abala ngai ya mbongo mpo ke asalisaka bino me bozotala mpe avenir na ngai te talaka wana papa na biso talaka oyo kazoloba mpe avenir yo oza na avenir eza libala mwasi azalaka na ndeko ya libala avenir na yango wana esi so mobali no alobi okota classe oke soki aboyi ovandi nye sikoyo mobali ayaka azokipe ngai makambo ya mwasi na mobali te akeyebisa papa ayebisi abi oke problème eza te lelo papa avandi na salon ayebisi ngai bino bozolala na chambre ngai na salon mais yo oza moluba papa eza makambo nini alobi lelo papa yo okokota na chambre wana ozolala na chambre wana ah bon alobi sikoyo ozoboya mpo na nini ase abali yo asa pesi mbongo ya libala ozoboya toshe mpo na nini nayebisi aza monene boya kotushe aza monene makasi papa nayebisi papa verte ke nzamba likolo azomona ata papa kanti azwaki nga soki asololaki ata na ngai nalingaki nayebisi na olinga na nga te mais asalaki yango na volonté na ye libala ebongaka olingi mobali mesani na mobali me ngai na ye ayebisaki nga likambo ya libala te tomesanaki na eloko ata moko te yango nde eyaki kotombe ke papa na ngai aye koforce ngai so eza te aye kokota na chambre amemi ngai ake asomeli nga baspertale ebele bachenete babiloko chaque samedi nyonso omona bisi eye ememi ngai na supermarché batie tala biloko ebele baye kotya na ndako nayebisi oke ngai mpo ngai na ndima yo naza na posa famille na ngai petite sœur na ngai aya te petite sœur na ngai aya mpo ngai na ndima yo ye pa alobi na ngai oke mpo ngai mpe na ndima ifale kushe na ngai mpe tokoma mwasi na mobali nazotinda bongo ya nzela après vrai ntango ngai nazalaki na mboka parce que eza kosolo na politike nalobaki na kokosa te nakoloba verité nyonso to ya fi na ngai naza na mwana moko nabotaka na mboka ntango nazalaki mwana moke basentaki ngai ozalaka na mwana no déjà avant mwana moko oyo oyaka na ye avant nayaka na ye atikalaka epa bapara na ngai kombo na ye nani eza Marie mobali oyo bobotaka na ye aza vivant to eza kufa aza vivant mwana wana obotaka ye na age yo ozalaka na age nabotaka ye na 14 ans non nakoloba 13 ans et demi 14 ans 13 ans et demi wana na mboka ya mwana esa pusani alors sikoyo ntango oza na papa kacha oza déjà nayebisi efale mwana wana aya awa na petite sœur na ngai baya alobi yo mpe ozondima bokoma mwasi na mobali na ngai après akoti na ngai na chambre tokushe na ye ntango tokushe na ye na tongo ake na agence asombi biye lobi kuna ndeko na ngai bazwi vol na mwana aye awa mc ok mpo ngai na ndima sikoyo bapare na ntango ayebisi papa na ngai no tokoma osolola bien na ye papa na ngai aye asombeli papa na ngai moto ya 2T 2T wana epoke asombelaka ye na $2400 apesi papa babilamba bambongo papa azongi epa na ye ntango papa azongi epa na ye
mama pe alukeli pe mama bongo asomeli mama biloko atindi pe bakei tango bakei sikondi petite sœur nanga baye koya po papa ebisi papa ke tokomi kosola na ye bien petite sœur nanga ye koya na mwana na ngai sikoyo un mois après naye kotrouve naza na zemi nayebisi ngai na obota mwana na ye te sikoyo nazalaki na mwasi ya ndeko na nga grand frère na nga wana mwasi ne tokomaki kosola na ye bien nayebisi naza na zemi nazoyoka bien te nazolala nazolemba alobi ake osombaka mwa eloko moko alobi suba ntango nasubi atie alobi oza na zemi ngabi ya neli na obota na moto te fale na longola zemi ezalaki eloko okamwa te mpo eso obota deja ezalaki mbala mibale nde olingi obota non nalingaki te nalingaki kobota te parceke nayebaki ke na okabwana na nga na ye ozoyoka na bino papa na nga ni moto azoforce nga nazala na libala na nga na ye nga na okabwana na ere wana ozalaki na katia na kati ya ndako yo ozalaki na fiancé na yo na bozala na contact na ye bagarçon mosusu mpe na venir ata bakute rien otikala kozala na mobali mosusu te panda kozala na kati non natikala kozala na mobali mosusu te panda ke naza na papa kanta tokende malamu mpo tokota pena na likambo so toumeli wana ekozwa biso journée mobimba finalement na katia oye kobota ntango toye kobota na biso mwana ntango toye kobota mwana monani Divine Kalumba Juliane papa kancha apesaki ye kombo ya mama na ye kombo ya mama ya papa kancha ntango naboti mwana après papa na nga aye kokufa ntango papa na nga aye kokufa nga nayebisaki ye non donc papa kancha nga na libala na nga na ye nga nazosepela na nga nango te nga eza na poso tokabwana kaka wana ozoyebisa papa non papa akufi po papa nde moto atelemelaki nga na libala ntango papa akufi nga bino papa akufi na 2013 na 2013 oui nga dia il fallait tokabwana kaka papa kancha parce que libala na ngai na ye toyokanaki te ozoyoka sikoyo papa kancha atebisa nga nalingi te mwana nga mobali mosu akende kobokola ye ata osali nyonso to nga na okabwana na yo te nde nakei koyebisa maître na ngai maître na ngai abengisi nga na ye na bureau na ye atuni biso ntango atuni biso nga nayebisi ye mposa na ngai ye aboyi divorce ntango aboyi divorce ekomi neti mwa menace ye na ngai mpo tokoma oyoka na lisusu te naye kokende na bureau moko ya mutu moko boye na bando mona azoleka na televizio azolobela bato tro mokonzi moko nayebi te nakotanga koya si aza moto ayidana na vie okoboya ndenge ok nakenda na bureau ya mokonzi moko papa honorable Frank Diongo nakendaka na bureau na ye nayebisi papa bino bozolobela bato tala vi na ngai ndenge ezalaki ngai naza na mposa natanga classe bapara na ngai bazonga bakotisinga na libala moko ya mobali boye nayebisi ye vi na ngai nyonso tu nayebisi susi na ngai eza tokabwana mobali alingi te ozoyoka ye azalaki so aye epa na ngai akuti ndeko na yo abandi kobeta aye kosenga pardon après ou bien na kasho nde akende oyebaki aza ndeko na yo asa akangisa banoko na ngai bandeko na ngai azalaki mwa brutal brutal yake okokoka ye te moi soki aye moto ayepa na ye ndenge azalaka bonsoir papa bonjour bongo yo okomaka déjà fidèle ya aseka mpo na nini olukaka ata évêque te mpo okomi déjà na libala okoki koluka mpe papa évêque pascal mokolo na ye wa lokola ye moto azalaki mokonzi ya lingomba okende kofunda ata kantia mpo akomi siko mobali na yo ye moko papa kantia akenda koyebisa excuse papa évêque papa évêque abengisa biso na ndako na ye wana mama oja ye libala sika mwasi na ye mwasi oyo ya sika to ya kala ya sika abengisa biso na salon na ye nga kutu nazalaki na nga surpris na yaka aye nakomi wana akomi nga ntina na epa évêque problème eza ndenge nini abandi koyebisa ye na kamwe na ngai abi ya solo nga abi atuni nga be mama eza problème nini nayebisi ye abi no mama vanda na libala ezalaka na makambo apesi biso toli en tant que papa ozoyoka esili tozongi ndako ntango tozongi ndako vraiment soki mpo baavocat bopekisi bango baloba soki bopesaki accord yaki avocat na nga loba alingaki ayebisa yo koma ndenge esepasaki entre nga na papa kancha après la toye kotikala ye soki nga so nakei kokangisa boye apesi mbongo bato baye koyebisa nga no salaka ye menace ya makasi wana akodimaki losenga divorce ozoyoka nazwi camarade na nga moko boye aye kolia na ndako mokolo mosusu na ndeko na ye ya mobali mpo nazalaki na bana mobali na nga na ndako davi kapi abanda koya azongi oyo ya mwasi oyo alekaki na émission wana mais ezalaki na mama mosusu babanda ovandaka epa na ngai même mama na bango ntango mama na bango ayoki ke yo oyaka sere na église
ti okomi na libala na mama andimaka yo facilement bozalaki na matata te mama Kancha wana non ntango papa Kancha azwaki ngai bazalaki na mama Kapi te mama Kapi akenda na ye kikwiti Kancha ayebisi ngai abi aza divorcé okutaki Kancha mwasi aza te oui Teresa vide oui ayebisi ngai mpe atikala alobi na ngai abala ye te aza na posa abala mwasi ya moluba pour que eza nango na ndenge ya mabe te alobaki mwasi na ya liboso azalaki ressortissant ya bandondo oui alobi parce que bandondo soki papa akufi bana bakendaki pa bandoko alobi je préfère na bala mwasi ya mboka na ngai pour alobi soki naza te bandeko na ngai mpe babénéficie nsima na ngai wana maloba papa Kancha ndenge alobaki na ngai après amema ngai ntina kananga epa famille na ye epa grand frère na ye alobi naza na mwana moko nabotaki liboso na vi na ngai na boelenge na ngai milongo azalaki na luisa na mboka na bango ayebisa milongo aya na kananga ayebisi ngai Chibola lelo ata naza te otikala kobosana mwana na ngai oyo te bandeko wana bayebi mwana na bango te ntango namemi yo mpona lakisa place mwana azali donc oyebake nazolinga yo toyebi kozonga na biso na Kinshasa papa efeka apesi biso toli apesi biso toli na papa Kancha apesi biso toli mais eyaki komarche te papa Kancha moni trop c'est trop aye bayebisi nga akomi kobima na fille moko boye fille wana sikoyo akenda kozwa na kikwiti fille wana aza prophétesse oui prophétesse na anseka fille wana apesa mpe prophétie na anseka nde oyo papa Kancha aye kokende kuna akepeli so epa na bango apesi mbongo ya libala azwi fille wana aye na ye awa abali ye lisusu aye na ye awa papa ye koyebisa ngai biloko wana ngai bi problème eza te soki amoni ke akovanda ye na fille wana avanda me ngai na ye toka bwana nde fille wana aye koforce ye mpe papa Kancha aki osenga divorce asenga divorce na commune asenga na parquet nini preuve ya divorce papa Kancha asenga yango na parquet tribunal ya nini babenga nini Ngaliema akenda kosenga République démocratique du Congo. Pasteur Acheté Lusanga, témoin fidèle. Makambo il faut bino. Papa Arthur Moussaka yoza la France. Dossier za moi kilo. Oui il faut bino. Oui il faut bino. Oui il faut bino. Hector Badi Banga oui bino. République démocratique du Congo, tribunal de paix de Kinshasa Ngaliema, cabinet du président. Invitation numéro 01. Madame Chibola Mafuta. Résident sur avenue Mimi. GB. Numéro 6, quartier GB. Juge Ntumba Moubeng. Tribunal de paix Kinshasa. Les invitation. Donc, Babengarayo pour que nous répondions pour la divorce. Pour la divorce. Au Kendaka. Na Kendaka. Et puis après. Na Kendaka. Siko nazwaka maître nangai to kenda na ye. Tant to ke kuna ebisi ngai eza pona makambo ya divorce, mbali na lobi fale boka bwana na ye. Ngape na lobi problème eza te. Problème eza na mote ndenge moko asengi pe eza bien. Après bayo ko bengisa nga siko mokolo musunga moko bayoki ngai batuni ngai bayoki ngai siko ye pa azalaki libanda wana après bakoti biso mibale bayebisi divorce eza te kende boye mbala moko boye bo divorce te eza mwata parce que juge wana lobi na kota na bonga nazomona likambo ya malonga bozo divorce wana te ozoyoka siko nayebi te bozo divorce pourquoi nga nazoyebisa juge wana nga bino ngai mpe naligi na nga toka bwana na biso nga aza na posa na zonga na nga classe tanga na nga classe alobi na ngai wana na 2000 c'est que yo Kancha akufi na mbula 2014 papa no akufi na 2013 balandana na papa Kancha c'est que yo sisi classe kala mingi te to sisi sate ngai na yekozongela classe tango papa Kancha akufi na 2017 nazwi diplôme na 2017 awa na 2017 andinga na yekozwa diplôme na semeno oui na yekozwa diplôme na bala mibale na maboko oui na bando ki de classe na to wana eza ba français bila ici na yo kiyo makambo nyozo so comprendre mama yo mutoza kocha facture ya mwana na ba $2000 bakala fai babali na ba 1600 tout ça bambongo eza ya komata kende na mboka batie 200 300 ozwi eloko na yo oye na ya ozwi mwa mutu na boyoka ni kuna boye awa koluka mwa mafuta nyuma koluka mwa climatiser koyeba oko kusunga ndeko kwa malamu yo moko zala na investissement na yo ozwi na 200 musukoli oye ya 3000 ozokuta na ye na balabala eza piscine oyebi mutasukola ki avant terre ozolula kaka mutu na na 3000 nazozwa baleson ebelao batata ya baluba otika mwana azala libre ya kosala shwa na ye te
rigueur na ndako leki na kengo na Sénat yo zwa ko imposer nyos komeka te tika mwana sala choix na ye tala papa oyo apesaki ndeko na biso ya mwasi libre choix te ya kopona ye moko oke soka ponaka tango mosusu alinga kuta na makambo te mais c'est l'histoire de sa vie tozana eloko kosala te nalingaki oprouve ngai ke yo na kacha bobalana wana expliquer nga makambo ebe pezaka nanu acte ya mariage soki ezali opene ezolakisaka bobalanaka wapi mariage yango ya coutumier to ezalaka ya civil mpo lobi coutumier esi bapesaka mbongo mais eske na civil okendaka mpe kolégalize mariage wana liboso ya l'état lobaka ya place wana apesanga preuve tosilisa topema moke nazonga sikoyo oyebisa ngai kacha akufi makambo eveke ekosala nini c'est-à-dire yo oza na généalogie obandi na kacha ozosuka na papa mpo bavideo ezali awa kokatisa teke misio ekosila sange na tuno makambo ya bazambi wani te wana eza babiloko ekokona te te fo oloba yango ifo toloba yango d'abord toza kozonga mela mai toza kokende na régie bolingo eza régime ya bato oyo bakobonga lisu te na vie nzela koyeba malamu ozobunga kaka basi ebele bakoma bamoin sérieuse na vie mpo bakutana mibali barandre bango bamauvais service eza mpe na mibali mosusu bakoma bamoin sérieux na vie mpo bakutana na basi oyo barandre bango bamauvais service de part et d'autre baventurier bazali me bato ya sérieux mpe bazali bolingo eza nzela koyeba malamu ozobunga kaka eza facile te me bongaka obala moto oyo olingi ata bosali 10 ans na mariage matembele eza bokovanda mais soki ozwi moto malgré yo ekozala pasi mpo bolingo wana kozala nango na esengo te bato baza ebele basali ba 50 ans bamama na biso merci beaucoup kolo yesu aboyaka moto te ata yosali mabe ndenge nyonso azali kozela yo oya epai na ye akobongola yo okoma mosantu aboyaka te. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Yenda lobaki yango ata masumu eleki ya kolimbisa yango. Mami Chibola yenda za invité Eli Okese. Est-ce que Monique et Mami Chibola zaliao? Très bien, on va poursuivre. Toza Rolanda, Boche TV moko boza batubele, naza kotuna mituna. Émission ya Bécho les a déjà na YouTube, boko tebeli botala. À partir à l'obito on a déjà diffusé. Motula ngeza kimia. Na lingi tosili sa tozoko tabakambo avec Pascal Mokuna siko. Oyebi Joli Moujani. Joli Moujani. Na yebi en tant que yaya moko azalaki diamantaire na Djibouti place tozala. Yene mtamema na Kinshasa. Non non. Mtamema na Kinshasa c'est yaya na biso na kotanga kombo na ete. C'est Yekilu. Yekilu mtamema na Kinshasa bango nyonso tout le monde bayebi Yekilu mtamema na Kinshasa. Très bien. Alobaki aza mwana kitu. Na ko loba nini? Boss na ye. Compagnon yaya na ngana bando sala. Abi mwana aza kitoko makasi. Bazo bebi sefi ya mwana bakobe bebi sefi ya mwana opamba. Je préfère na même mwana na Kinshasa akenda ko ta classe. Akolinga te mwana ovi na ye bato bakoya kozo mwana oyo baya kosakana na vie ya mwana oyo. Nde ayaka kozwa ngai ya na ngana epa nende place ngana azali. Et nazalaki nde epa fiancé na ngana ayaka ozwe. Azwela ngai pa ya na précision OK. Tango yaka na Kinshasa lobi ozalaka na 14 ans. Na yaki na Kinshasa na 2007. Na 2007. Na botaki nde mwana na ngai ya liboso na 14 ans na mboka. Na kolo ba 13 ans et demi na kende 14 ans. Wana ndo boti mwana na 13 ans et demi. 13 ans. Mais tango yaki na Kinshasa ozaki de âge. Wana 2007. 2007 déjà là ça dans 27 ans. On a que 28 ans. Oko calculer na yaki na âge ni. Trésor luka calculate. Soki calculatrice ukela ngana. Luka na il faut calculer. Pour babiloko nyonso to yeba mwana botambaka 14 ans. 13 token de 14 ans. Oui, Kinshasa en 2007, Kacha Bobalani en 2011. 2011. Non, non. Azwakinga en 2000. Papa Kanti Azwakinga Tobalana en 2011. Mariès coutumier Azwakinga depuis 2009. Ouais, ouais. Aye kosala nanga mariage civil en 2011. Ça dit moi na Kacha liboso za mukona yo.
kapinga sa mokolo na aza mokolo mais papa kancha omoni na lingolo libala balobaki ndenge age na ngai eza na se makasi bamatisela ngai age nabimaka mwa mokolo par rapport na age oyo ye mpe azalaki nango batiela ngai na acte de mariage na ngai 89 nzoka eza yo oza mwana ya combien 1992 alors nazotuna baquestion sikoyo ntango oke kosala mariage civil osali mpe mariage civil na kacha ozala mariage civil obino osali bino mibale c'est vrai que coutumier te comprendre civil pe bosalaka esalamaka ndenge nini loba ata 2-3 minutes po tokota civil tokenda papa na nganga nayebaki te bayebisi ngai tosala mariage civil ngai biso nasali civil vi na ngai esili vi na ngai ekofi papa kanti alobi non ngai nazosala mpona bien na ye wana nasi nabotaki mpe deja ayebisi ngai nazosala mpona bien na ye mais azoboye mariage civil mpona nini abengisi so bapara na nga pour la deuxième fois baye so na kinshasa na mama na biso po ntango ngai nabotaki mwana nayebisaki mpo naloba na vi nakomelisa mwana te abinga na omelisa na nga mwana te ayebisaki siko mwana obotaki na tiko komelisaki nga bino natikala komelisa ye te mama na nga moto amelisa mwana nga nalobi na omelisa na nga mwana te aluki mama moko boye aengage ma mwana ye abokola mwana siko mama na nga mpe aye koya po ke babatela mwana na mama wana après papa mpe aye kobengisa papa aye koya tokenda place wana ngai nayebi na ngai biloko wana te na moma wana ngai natangaki na ngai mingi te nayebi te mariage civil elakisi nini eza mpona nini te ngai namoni soki tokende ye na signe na leta vi na ngai esili papa na ngai alobi bapesi ngai toli nyonso bazopesa ngai na boya na ngai papa na ngai alamuka na ntongo mama na ngai amema tokenda na komini ya kinshasa wana na mokolo komini ya kinshasa wana moto asinisaki biso azalaki monene boye sapu kalimasi te sapu auti okufa ntango tokomi wana na bando nazolela mama na ngai na nzete papa na ngai na nzete mosusu yo okosigné lelo na oncle na biso lelo ifale basi babali yo déjà mobali oyo ifale bosala mariage civil ka ndenge alobi wana okokende nazolela tozokende siko bayebisi bango no ndenge azolela boye eza soni après mobali aza moto ayebani eza soni makasi boko te ye na kati te to baluki na nsima wana na komine wana ezalaki hangar moko boye na nsima wana restaurant bamaîtrise ngai tika kolela azosala mpona bien mpona mwana na ye mpe kokanisa te azoboma yo eza mabe te sikoyo moto wana abandaki kobela azalaki epa na ye moto oyo ya monene wana ifale atuna biso baquestion azalaki epa na ye azobela balobi azoya atindi moto moko boye alobi ye asala ino ye mobali na ngai alobi no ye moko kaka ntango papa ngo aye koya bapesi papier bango moko babino moya kota kati eza te bango moko basali makambo nyonso batuni nini batuni nazoka bakestion bazotuna ye oza marié oh non naza célibataire oza na bana mais na mama wana papa kanti awanganaki bana mosusu alobi no nazaka na mwana moko oyo tobotaki nde ma fille diva abino naza célibataire bato papa oza célibataire ya solo abi oui naza célibataire basigni bango basigné kuna sikoyo papa kanti mpe nakoloba ke atangaka mpe te papa kantia ata kombo na ye papa kantia ayebaki kokoma yango te azwaka na ye occasion ya kotanga te vi na ye mobimba amipesaki ka na makambo ya nzambe bokutani yo otangi bien te ye mpe atangi te bokutani sikoyo quand même ngai nabandaki kodobrie quand même kamwa kotanga moke sikoyo bayopesa biso sikoyo ifale balobi basignale déjà bato wana ke ye bapesaka asigne kaka batuni ye alobi communauté de bien balobi nga mpe naloba communauté de bien balobi loba siko mpona prononcer mwa wana communauté de bien nalobi loba na ngai te mpo naoyeba oloba yango te ezobunga ngai na oloba na ngai te bino so batiki kolela oloba yango après navandi na nga calme ta navandi calme batuni ngai question nayebi koloba yango te mama wana siko papa ema batemoin na biso ya libala bazalaki papa ema kataku na papa benito papa ema kataku na oncle na ngai Alexis Mulumba papa benito olobaki asambela na aseka donc baza vivant oui baza vivant na papa ema kataku aza mpe vivant na oncle na ngai aza vivant sikoyo batundi mpe batémoin question batémoin mpe basigne balobi bango nde baza batémoin basigne mpe après kosigne batuni na date de naissance na bango baage na bango bazopesa batuni mpe ya ngai nde papa alobi okosigne okokota na kati okosigne après bayebisi ngai abi signe kaka otia ata kombo na yo kaka ekosala eloko te eza mabe te nde nayaka na ngai kosigne ntango na signe sikoyo nazomona mosusu bazobima kuna bazotia bashifle bazopompe bango bamusi babiloko sikoyo bawa wana kuna sikoyo kote na biso ale bazotala na kaka misu sikoyo oncle na ngai azoloba na ngai ifale yo mpe basala yo na mariage wana ya civil évêque azalaka te pascal non azalaka te mais ayebaka sikoyo bosali civil
papa ayebaki na ye parce que likambo yebanaki déjà mobimba oncle na bino oyo ayebandeli oyo place okenda kovanda ye nde mpe azalaki te papa kanti ayaka kozwa ye omoni ye nakoloba nzambe apesaki ye don ya kokaba ayebi kosalisa donc famille na ngai nakoloba toza reconnaissant ye papa kanti parce que asali trop mpona famille na ngai asalisi trop mpona asalisi biso trop nde aye kozwa mpe famille na ngai nyonso tu atindi bango na Kinshasa awa famille no baya na Kinshasa eza papa papa kanti voilà quand même reconnaissance soit les tika to pusana o laksa wana eza acte de mariage na biso tosala na commune wana ya Kinshasa oyo na pakisa eloko etikali nde na vérifier awo ye nango eza papier je dois vérifier otuni awa bakomi sapu kalimasi esa kufi ebembe bato nake mituna te donc faut tokenda baarchive mpona ngendo vérifier document soki eza ya solo to bon pichu loboko sikoyo tobandi makambo ya papa nalingi nayoka te moto aloba na ngai oyo te olingai awa tobandi sikoyo makambo ya papa aza papa boyoka ndenge na kotuna mituna boyoka ndenge Chibola akoloba tenir nga rigueur te je ne pose que des questions point barre mami Chibola évêque Pascal Mukuna pasteur l'église à Seka donc automatiquement pasteur na yo vrai ou faux c'est vrai et so ko ina kacha oyo kacha azalaki mwana évêque ya Mukuna boko ina ye boko makambo libala ti makambo nyonso aye kobala yo donc tolo bakomaki mobali na yo mais finalement bokabwani tokabwana kite na ya bakiti na ba mesa atanya ukondoko namona yo achayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as une galère na niveau 0. Bon, tout ça là boy. Moi il n'a pas bon vraiment mingité. Mais nazo chez la bino moi mon tio naza nango na agence mon boy Nazareta. C'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo pour na partir à Poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si a fouti mbongo kuna partir à Poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na ndimite, na lingi na mona ki mona beso, poli kamboye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo baza na peu de ressources comme la boîte de colon baza à niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndebono na pota ko sunga yo a ozika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté Déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. C'est du sérieux. Comment la guider? tosikisaki mpe divorce ntango ekomaki pembe na divorce toye koyokana ntango aye kobela toye koyokana ayebisanga kutuna kende otikeli na inde akende soin mpana ayebisaki ye non ngai nazotikala awa parce que papa na biso mpe abandaki kobela mpe abandaki mpe mwa malade ngai bino omoni ngai nde likonzi ya famille na ngai bandeko na ngai batikali baza nano mike moto ayedaka famille na ngai aza te papa kanti ntango banda osalisa ngai mpe nazo ede famille na ngai apres na banda osala mwa commerce na ngai
nakenda Chine nasombi biloko na nga na ye koteka Dubai nasombi biloko na nga na ye koteka mpona aider famille na ngai pe ya bino kende kaka nzamba kusunga okoyoka pe ndenge akenda na ye moko na bobandaki processus ya kokabwana me botikala ye kokabwana nano te totikala abufi processus eza court mais botikali koboyana te kokabwana na l'état mpo l'état mpe bapesaki biso toli balobi tozala nano après kozala wana naye komona mpe abandi neti mwa kobela après la toli au moins so nakenda kopesa biso toli azongisanga vraiment mutu après ye kosala ke tokomi siko nakomi bien tokomi kokufa ti aye kokufa ake inde asali aye awa asali 2 mois après abenganga jeudi abengi chauffeur na ye Gilles amemela ngai mwana namemele mwana erona bovanda sur place mote ye tobanda ovanda no azwelaki nga nazaki na ndako atikaki nga nazaki na kofutela tozalaki na jupe ye azalaki na hôpital na ngaliema sikoma ntango banda obela banda olinga ocentre lisusu bato te ayebisanga alobi cibola lelo nga nakomi okufa lelo mwana na nga mobali mosu aotikala kosakana na ye nasengaki oto divorce mpo nayebaki eloko nini nakosala mpo mwana na nga azala bien oboyi nayebisa ye kokufa te yo oyebisanga kosala sa 20 ans okokufa te c'était jeudi dimanche na 5 heures babengi nga bayebisi nga akufi très bien nzambe azwa molimo na ye sikoyo azali eza mpasi na motema donc ndenge oza veuve oza veuve voilà kofela mobali toloba bongo na ndenge bovandaki na kacha na libala parce que nayoki omoni na elobeli na yo ezali kacha abalaka nanu te abotanga na mwasi wana ya kikwiti mais abalaka ye te ndenge yayebisaka yo donc yo nde mpenza abalaki officiellement bomengo nini oyo botikali na mona kacha ta mobali akufi nde toverifiaka na ndako batiki sapato nazoloba na babiloko babilamba te kwa lupangu mituka est ce que kacha atikaki biloko oyo oyebaki to bosombaki bino mbale na ye papa kacha nakolobaki biloko oyo tosombaka ngai na ye apa lupango oyo ya bibwa nde oyo asombaki ntango tozalaki na ye mais avant abalanga papa kacha azalaki na lupango na bandal na lupango na limete na oyo ya bibwa wana biloko nga na yebaki papa kacha azalaki nango na 2 bis mbongo na ye ya bando olinga otya mbongo na compte te parce que ye ayebaki na ye kokoma te oui ye mbongo na ye so azwi asali nango misala na ye asalisi bato mais mpona ki azalaki na compte lopango ya bibwa ekenda wapi okosombaka na ye lopango ya bibwa balobi roger ayebisi nga lopango ya bibwa ezali moto wana oyo tosomba lopango wana alobi ateke epa moto mosusu sikoyo alobaki tokenda apesa biso place mosusu sikoyo omoni bango babanda kolinga ezalaki terrain bongo ya limete papa évêque azwaka yango apesa grand frère ya mobali na ngai tontomba azwaka yango bayebisanga atekaka yango na 180 000 to azwa mbongo akenda na ye kosala makambo na ye na baperiode nyonso mwasi ya kikwiti aza wapi azalaka na kikwiti to azalaka na kinshasa ntango naye kobota ngai moko nabota courage nabimi na hôpital naboyi kokende ndako naye na mwana ntina bayebisi ngai papa kancha mwasi na ye ya kikwiti azongi baza na ndako na bandali nabima na mwana ntina epa na ye nakuta bango bazodejeuner na ntongo papa kancha alingaki mwasi wana atelema ayamba ngai na mwana ngai nazobangaki ya kosala nga mabe bazodejeuner basaleli nga ti bapesi ngai ayambi mwana ayebisi nga mwana nkutu akokani na ngai babandi kozala bifalo opesa ngai kombo mobali mposa akufa azoyeba te eloko nini ya koloba alobi me mwana oyo aye kosala nini yawa ozoyoka eloko wana mama wana ayamba ngai emarka ngai ozoyoka après nakomaki koaproche mama wana tokomaki na mama kapi tobebana te mama kapi aza vivant oui après là mama kapi abanda oya epa na ngai tozovwanda ngai nazokita bandali tozovwanda nayebisaki no bana basi bakoli je préfère mama kapi soki ya kozonga soki olinga ngai nazala na yo bien tozala ensemble na mama kapi azala mpe nga mpe nazala lopango ya bandali nde ezati lelo bateki te lopango ya bandali nde ezali yango nde siko likambo yango nde siko oyebisa ngai yo na évêque awa motuna ebandi yo na évêque wana tata no ya molimo wana nde papa ya église yo oyaka olobi ya évêque apesa bino conseil yo na kacha yo olobi awa yo na évêque ezaka relation ya bana nzambe yo okomaki d'abord vrai ou faux yo na évêque bokomaki mwasi na mobali vrai ou faux to banano wana mituna mosu ekoya te soki olobi dejaka na évêque ozalaki mobali te seke mokana continue eza te vrai ou faux yo na évêque ozalaki mwasi na mobali mwasi na mobali na kolingana boye ndenge bato bakutanaka oyebisi ngai nalingi yo nga mpe nandimi nalingi yo nakoloba non oyebiki ekacha na ebandeli mpe alingaki yo tazalaki moto asoni papa sango nakoki koloba boye na bimisa siko biloko kobomba eloko te
bimisa na respect mingi oyo ngai nazalaki nango epa papa évêque. Papa évêque azalaki lokola papa ya molimo ya mobali na ngai, azalaki lokola papa ya molimo ya nsoto, azalaki lokola papa na ngai mpe nazalaki na respect makasi vers papa évêque. Ozoyoka nayebi ke mokili elobi bafingi ndumba chel akendaki kosedire évêque boye depuis mokolo ya suka ngai namoni papa évêque kanti atika ngai nasambelaka na aseka rtnc nde ngai nakende kosambela papa Gedeon. Depuis papa kanti akufi tosali matanga esili bana bayebisi nga bi mama kende tokobenga yo. Ozoyoka papa na ngai mpe abandi kobela naye kokende kananga papa akufi ntango nazongi te oza la contradiction. Papa na yo akufi avant Kacha boye te. Non, papa Kacha pardon, petit frère nangai, Chibola, ok. Petit frère nangai akufi. Ton petit frère nangai akufi matanga, tango na sisi matanga ndeko nanga mususu ya mobali aye kokufa. Papa nanga zaki na ba femme ebele. Moi sina ya liboso. Mwana na ye ya mobali akufi, mukaya, après moi nene mususu ya mwasi aye kokufa. Na famille nangai kaka nde mutu na tikala lokola likunzi ya famille na kebona kende okunda bango. Tango na kundi bango na zongi non mukaya kufaki liboso ya Chibola. Tango na zongi awa petit frère nanga mususu wana ya mbali wana batuta ye na mutuka akufa sur place. Kolela te zala mwa makasi kolela te mwa bana s'il vous plaît zala makasi eza liwa nzambe nde abengaka ye nde azwaka micro oyo trésor mpo kobondela mpo nango mingi micro oyo elelisaka mpe évêque awa micro oyo kaka elelisaka évêque yango mpe elelisi Chibola kolela te mwa bana lekela kudila mwaji kolela te zala makasi tokomi deja na suka zala makasi bakundi nde kunanga na zongi ntango na zongi nakoti bana bakotisi deja balocataire kuna nayebisi bango kape papa kanti atikaki nga mpe na kofutela eza na esika te opesanga mpe ata porte moko na vanda surtout opesanga mpe mbongo ya porte moko naluka ndako lafi ayebisi ngai yo kanisi biso tobandi olinga yo tobandi ozela papa akufa mpona lakisa ofasi na nga nayebi yo te nabi kaka pinga yo tangi classe mpo abimisa minervo lifale ngai mami naloba natikala kolakisa bino motema mabe te natikala koyina bino te oma papa no akufi olingo olakisanga motema mabe ekomaki problème entre ngai na mwana wana ape nayebisi bato nyonso namoni solution te naye kokende na porte mwana wana plainte na parquet nakepa mama na ye azovanda na ngelingeli mama kapi tala kapinga baopere ngai babengani diva na classe mwana alingi kotanga kapinga ayebisi nga boye nakepa na ye nakuti asobeli mobali na ye biloko mama wana ayebisi nga alobi mami kapinga abeta ngai nakombo ansamba likolo kapinga aloba nakokufa nde mobali na nga akufaki nga na vivaka na mbongo oyo mukuna apesaka nga na eglise wana ya papa alobi babanda opesa ngai ntango kanti akufakisa banda opesa nga 100 000 bakiti bakoma opia nga 50 000 tala tv nazotala tala kiti nazovanda na ndako kapinga apesaka ngai leo te mbongo nyonso kapinga azolia na mobali na ye ya joueur wana milimu ozoyoka azane mwasi ya milimu alobi bayebisi nga asobeli molimo mutuka tala makambo ebele na abime mwana mwasi aza motema mabe o bana mike mosusu bazokende classe te bongo nyonso kapinga azosilisa na mobali nde nayokaka nde nake okanisa kapinga na parke bakanga kapinga ntango bakangi kapinga tobandi kosamba kapinga alobi boye dokima ya mapango eza epa papa évêque me ye azogere aza neti azogere aza gérante kuna me dokima eza papa évêque batuni bango mais pourquoi bopesaka mpe mama na bino mbongo te asengi pardon alalaki na parquet wana entre 2 jours boye na parquet asengi pardon mama na ngai alimbisa ngai aye kosalela ngai doki fali adevant nga 50 000 $ na mbongo nyonso bango balie na mwata wana afuti mbongo wana ba 1000 keleke ifali akende prison ngai bino aza mwana na ngai na eza punition na pini mpo aza jeune fille nakobundisa ye te na punir ye ka en tant que mama na makambo mabe tika bana tokei document eza pa évêque wana boyo après oyo nde jugement oyo ebimaka liboso ngai na bana oyo ebimaka mpona koteka mpona makambo mpona kogere makambo ya ndako kuna signification d'un jugement avant dire droit oui. ok
Donc, signification, Monsieur Milongo Kancha, Séphorien et Mademoiselle Kalouba Kancha, divine, mineur d'âge, représentée par sa mère, Madame Chibola Mofuta, mamie résidant sur au numéro 157 de l'avenue Kigoma dans la commune de Kinshasa. Mujinga Milongo Bernadette, Kapinga Kacha Julienne, Moi Vidi Kancha David, Kapena Kancha Benjamin, Lusamba Kancha Bernadette, Kataku Kancha Gracie, Kancha Johanna, et puis Sona Koumanda Marlène, résident tout sur l'avenue 15 avenue Biabou, quartier Adoula dans la commune de Bandalongwa. L'expédition en forme exécutoire d'un jugement avant de dire le droit rendu par le tribunal des grandes instances de Kinshasa, tout ça. Ah ok, Namoni. Très bien. Alors, si on a dit naïba, on a tout comprendre. Boyokani awa. Ah, boyokani. Oui, toyokana kila. Ah, tangi mobeko et pesaminde boyokani. Oui. Mikande za pas évêque. Nani naïba, yona évêque, papa molimo. Yebsanga majini ni yo salaki to évêque a salaki. Bale beta mandenge nini. Lisolo komeli wapi. Tant que lisolo ekomaki bongo na parquet, na komi kozomwa quelque chose, c'est ça qui fait niveau à pesa $160. Il fallait devant $160 plus $500. Mwana kapinga na mbongo ya loyer bando de. Mais après singa $160 pendant ceux qui 6 à 7 mois bakata ko pesa ngambongo. Siko nga binozo ngasuna parquet, suna parquet ba okanga su mwana oyo. Siko tant na kangisa ki mama na yepe asepela ki tende place na moni mama kapi asilikela ngai. Pona iloko wana mais à part ça tozala ki mama kapi bien. Après tango eyoko tika la bonga bien sona geli suso yali suso mami ya za mabena tiki na ngana vandi tango na vandi na sundoli nyonso to ngabi ba vanda na bango kaka mukolo bango moko ba kozo volonté ke tozana ndeko tozana mwasi moko boye bazwi motema ya maona ba ya olukangai na okipete mena solo la kanaba na tiki na ngana vandi na ngai tango na vandi kancha sa kufaki nazana no jeune et puis ça m'a quitté ponga na oui nde garçon moko ayaki ata batuti ndeko na presse okatisa kaka reza na ngambo nango mobali za kufi ebende na place ke bende nde na yeko kutana na garçon na États-Unis na réseaux sociaux fiancé wana tokutani na ye to sololi enfin suite tayi ko tuna ngai mukolo mususu tayi ko ndima na ngai na ndimi oui donc ayaka ko pesa bilo na libala wana na ndimi oui net lelo après quelques jours ayo pesa biloko wana ya libala atinda famille na ye ba pesa biloko wana ya libala na yebisaki ye na sombaki document ya mutu moko ifale na vagina ke na ona poto na beti cop awa baboyi babina kende na braza ba ukati sanga bien na kende ukati sila na braza na yebisi epe nazo voyager na moni ke ye andima ki abala ngamba ngamba po yokaki ke nazo voyager nazo ya États-Unis pour que azaki na posa abala congolaise azala na mwasi ya Congo. Quand on a commis na Braza, na l'équipe première baya, deuxième baya bakangi ngalo. Na yebi koloba anglais te. Pour document tozwaki document ya Braza ba en français. Te document ezaki ya Angleterre. Pour ça on a commis na Angleterre, ka carte wana ayebi singa bango na bavachaka na carte moko batindela kingai na carte ya bis passeport ya Braza ande ba lobiso na anglais. Oui, ngana sa ma solo soko zaka. Balobi eloko eboma yo nde. Batuninga na anglais ke yebisa biso ke na ke ko zo bis na anglais zani na yebi na lo anglais te balobi mais comment wa chilo muchwa bwana am going eloko bomayo fatino e combien que okoma Angleterre depuis 2005 mais comment na moment nyoso wana yo yebi ko lo anglais te batuninga question mususu na anglais ngana yebi na lo bate nde bakena nga bake osambisa ngai kosambisa nga na yo osenga mo intervention mo nini baye kotika ngai nazongela na Kinshasa tant nazongi Kinshasa mobali a décidé toka bwana o bake bande koni bakendeki na lopan place nga na bando futele mama bayira yebisaki bango nga na zandumba nakenda kolinga mibali na boîte na butu naza chele na melaka masanga makambo naza famille ya pasi kasi nga naza famille ya pasi otunaki ngai te famille no basala kanini balinga mwasi pona famille na ye naza nga famille ya pasi garçon le bi raison na ye ngapela le problème ezate volonté na ye et salama aïssa ba pasteur na bango ngai ninga raté pe makamane ya voyage bala mola défiancé ba dia mobali moko daya yombo na yombo ne toka bona kina les garçons natika lipe tant bakanga ki ngai moi moyen nyoso zaki na mona braza na maye port nazongeli na komo vendre pas batu akomo vendre pas batu na ba famille bani après ngolo mususu
nazo bima na rompo ile rwana na moni Roger ni avocat ya papa évêque azalaki pe avocat ya mobali na ngai liboso azalaki avocat ya mobali na ngai sikoyo na moni abengi ngai mimi oza wapi na bisi ndaza na rompo ile abio nazaki na vie na bureau vie azo singa numéro no meno lenga vie asengeli numéro na yo comme si bando le code depuis kala voilà Roger ngabi peut-être atovelenga solution na bana oyo bapesanga tanda kumoko likolo kuna na vanda tala makambu tala bo abia mais azobengo kala mingi te bengo kapona coacher yo azobengo kala mingi te ke via ko benga yo mbala moko numéro moko ya frisel ekoti to mina ba pasteur ba to bongo bazanga to bando solo na WhatsApp na ebisi numéro moko ya appel ezokota ya frisel alobi ezosuka na komela suka na ebisi abi eza vie na kati ya mbayi tango na yambie maman bonsoir ngabi bonsoir ngabi eza nanyo ezanga papa évêque ngabi papa lelo kanisi ngai abi oui mama ozapi ngabi naza na wilere est-ce que okokoma na bandali kaka sikoyo ebisi oui papa ozoyoka papa na ngai ide yake na sepeli ke papa évêque abengi ngai atuvele biso solution ngai na bana ozoyoka ni ide ya mabete natika depuis quand tu as confiné tikala ko benga papa évêque te ata makambo to kende na bana na tikala ko kende ata papa évêque tala problème eza bo natikala te parce que na bando banga na ngana za numéro na ete na ko banda ndenge nini ozoyoka na komi na bio alobiso komi libanda obenga ngai natina muto ya kozwa yo na komi libanda abengie atindi garçon Jérémy alobi natindi garçon moko Jérémy azoya wana Jérémy aye ne pourtant ngala bano sabela na seka na ebi Jérémy azalaki protocole azalaki muke azalaki garçon moko ya mwana Jérémy on nzoto andeni aza mundi akomi munene na pembe to mundi aza moi teint clair aza mundi te pembe te aza normal aza moi bassin tu le vérifier aza moi bassin lokola mwana mwasi akomi pena libumu ngabi kaka oyo komi munene boye abio ebiteke naza pembeni ya mokonzi fale na koma boye ngana ebi ozaki protocole na siko ozaki muke boye donc ozalaki pe mutu munene to bandi ko seka kotinga na kati tant kotinga na kati batu musu bavandaki eza ngar moko na kati ya bureau na ye batu bavandaki wana ya renaissance bakotiselinga na ndenga sim na koti na ngai papa efeka moni ngabi okoli okomi kitoko boye ngabi papa zo apprécier ngabi papa kitoko wapi passion nga na zanango kitoko ya pasi papa na ngabi ngaba ebisinga ozala na poto ozala su na Kinshasa te ngabi potongo nakende na butu na moi nasalaki kopo moko mpona kende bakanganga kutu na Brazza kaka mikolo yo kutu kaka 2019 bakanginga na Brazza kasi potango nakendeki ya place tinga nazosofri na mwana makambo mwana wana asalaki kapinga nasepelaki nango te napekisaki ye akoti balocataire kuna te ake akoti balocataire na ndenge ye napekisaki ye atia baterrasse wana te atie terrasse liboso wana mwana mwasi wana nasepeli na makambo yango wana nde nalobaki na kokota makambo wana te mais ndenge naluki yo na kotuvela solution na makambo nyonso wana okozwa badokima wana mais na seule condition natuni papa évêque ya koboma mutu alobi te navandi na biro papa évêque nga navandi kote oyo navandi na ndenge boyo biro na ye eza kiti moko ya divan kiti moko ya rouge oyo batiaka na église wana awa sikoyo kote ya biro na yango oyo aza na deux kiti awa na biro na apart ye kuna nga navandi na kiti moko ya biro na ye koto namoni papa évêque ayi azoya vers ngai alataki pantalo ya tisi ya chocolat bolimbisanga bandeko naza na eloko na kobomba te papa évêque aza lokola pe papa nazoloba ni contre ye nini parce que nafondaki ngonga mulayi nalobi soki bakofinga bafinga baloba nyonso bakokoloba nakorépondre te mais namoni eleki nalobi no naloba pe oyo bakondima te nzambe nde ayebi verité ezobima kati na motema na nga mpo nakokosela papa évêque mpo nazwa nini soki nakokosa soki ezalaki mpo na pasi onga nazalaki nango nalinga nandima mpe bakondition oyo apesaki nga mais naboyaki yango namonaki souffrance oyo kanti asalaki ngai ape papa évêque mpe aye na makambo wana nabi me vi na ngai balingi bamema vi na ngai nini oyo libala oyo garso oyo ekufi oyo mpe alingi asalanga boye namoni papa évêque aye vers nga nzoto na ya mibali etelemi ozomona mobali no alatikaki nzoto na ya mibali etelemi na patalo aye asimbi nga na lipeka nazwi elongi natali na se nayoki soni alobi okomi koyoka soni okomi kobanga nani oyoki likambo nayebisi yo te nayebisi nazobanga na ngai likambo te mais nzoto esali nga mali na respect napesaka papa évêque na lolenge namonaki devant nga
alobi oke kende ndenge resi eke nazokende koteya nazokota na kati kende lobi yaka na tisere nazotrovele solution. Voilà, ok. Tu as une émission comme suga. Ok. Ok, nanga. Lobby siko 10. Lobby siko 10 na komi nga kuto nakoma ki avant 10 na koma ki vers quel. Oui, déjà avant. Na be parce que na monique papa il faut trouver une solution parce que alors qui conditionné éviter condition. Vous savez que nous autres mbali télémaki. Mais aux autres condition ni. Ok. Ça la ndenge na ye. À cause appelle ndenga mutu. Ok. Après tant on a ye na moni na koti tant on a koti en koti linga peka na ndenga sima. Tant na koti na vandi tant on a vandi ayi singa bi omoni ngai nazolobela mutu moko boye webe président aza na confiance nanga na Congo mutu akokanga ngai azate mutu pe akobangisa ngai azate pouvoir nyonso eza epa évêque ozoyoka pouvoir nyonso eza epa na ngai ata soki oboyi na yo etali yo soki ondimi eza pona bien poso oboyi ngai nazoteka lupango wana na bana wana kala mingi te otikala ozosofrir mpe soki ondimi ngai na kochange vino bato bakoloba osimbikisi me osimbikisi te natuni me papa efeki ebisanga kaka na mokuse papa na ngai kaka mikro oyo ngai nazoloba nzambo azomona ngai mokili ezomona ngai papa makambo ozoloba tu parles pour le compte d'un serviteur non papa au-delà de erreur il y a évêque c'est un serviteur je sais il faut la sûr na makambo ozoloba makambo ngai nazoloba ta papa efeki moko wana soki azovanda ata ndenge bazoloba lukuta wana bazowangana me na ye moko soki azovanda ayebi ke makambo nazoloba eza vrai parce que ngai nakobimisa na bavoice mosusu ya tosololaka na mwana na ye trésor ayebisi ngai mami oza na raison nayebi ke nasololaki na roger akonfirmele ngai ke makambo wana eza ya solo ata nde vi azowangana ozoyoka naza na posi totrouve solution 10h lobi oye 10h lobi ntango na ye papa efeka atelemi malembe akangi porte ya bureau kikik nke azongi avandi ntango avandi ayebisi nga bi abandi kolengisa nga ndenge makambo na oto oyebiso liboso alobi omoni ngai mokolo boyaka na kancha na ndako na ngai mpo napesa bino toli nasepelaka no depuis mokolo wana soki olingi oteka lupango wana ozwa lupango wana oresire la parcelle wana je préfère tobima ou bien dans une deuxième femme. Et puis papa évêque mais papa kancha azalaki ya omwana na yo alobi na ngai nzambe alikolo azomona papa évêque alobi na ngai kancha asakufi esali nini nayebi non peut-être nayoka bato bayebisanga ke yo ayebi liwa ya kancha ekozala ya solo abi mpona bome mpona zwa nini akopesanga nini ye moto azwa bongo na ngai atungi na bandako alobi me moto oyo esprit na ye ezali alobi ok naza na mposa na kushe na yo soit dans une deuxième fois. Je ne sais pas pourquoi la porte est malade. Alors, non, au fond d'accord, qu'est-ce que mon gars est bureau? Tout ça solo. Abi okanisi, boko okekende olobake avec alinginga ina boy ngwana non, mutaron dimelo azana été mama. Ozo pas pouvoir avec azana ngwana mboko ote. Et puis OK, papa avait problème ezate. Na kende ko raisonner mais fongo la porte na kende. Avec à juste $100. Apesio. Pesingai. Afungoli porte. Ok. Nabimela kutu libusu. Très bien. Nabimi na bengi Roger. Roger, opesa ki efeki numéro na ngai po akendo akomose ngai na kushe na yo na yo. Abitika bo ngabi efeka lobi na ngai na kushe na ye. Wapesa ngai document. Roger alobi na ngai mais vie aza sérieux te. Roger wana ndi avocat ya évêque. Azalaki pe avocat ya mobali na ngai. Ozomona relation makasi yo tozalaki na mona na Roger. Na kenda peteli ya wana place bando vanda na ndako na yebise na tangeli ko mona ngai te na yebise ko mwa mutu mususu tala boya wana lobi pona nga je préfère yebise fi wana sala te po ba pasteur ebele bazobanga nzambe te tokende mbao deuxième fois bar poto sikoyo rendez-vous à souk ya mususu to combat déjà que deux tours okuta na évêque boye bar poto loko mo ezate na butu to kutanga na butu na tongo to sala ki ne iloko te sikoyo eyokoleka quelques mois mikolo abengi ngai abina ngai okoki koya na bureau te ok osilika ki ngai bino na silika ki na ngai te okoko ya na bureau te ngabi ok problème ezate aye na ngai na bureau tango na ye ayebisi ngai alobi yo ngai nazo sel nga selo makambo ya bien ozoboye pona ni ngai ndi mutu aza na pouvoir ya makambo ya ndako wana est-ce que ozwaka mbongo ya ndako wana tona na bana wana mutu akomo
ntango gérant ndako yango ezani bango te napesaki yango Gilles ne moto azogere yango ozoboye mpona nini MC papa évêque ata yo moko ok parle na tete yokelanga ata ma opesenga ata porte moko nazovanda na ndako ya bato oyebi te moma nini wana troisième fois akangi mpe porte wana tozosolola nani akangaki nano porte te tozosolola nani wana afandi kuna nga nafandi kuna tozosolola atelemi malembe akangi porte na ye ya biro moke kik ya liboso Germi azalaki na ye na porte wana libanda akangi soda azalaki na porte ya kokotela ya porte ya monene mais porte ya kokotela na biro nde Germi nde azalaki na porte wana avandi akangi ntango akangi apanzi rideau mpe évêque akoti kuna akei azongi kote ya biro nde ezalaki abendi tiroir abimisi kamwa monduki na ye wana natunika papa évêque ozala mpe na monduki alobi eza mpona protection na ngai ngabi bayebisa ngai ozala mpe na équipe moko ya koboma bato donc yango nde oza na monduki abia mama eza mpona protection na ngai bisiko obimiselinga ngai na ye na monduki mpona boma yo abi mpo oza makelele bazo biso likambo ozokomplike ozo biso likambo ozokomplike awa eza biro makelele makasi te aye eza na kamwa eloko moko ya kosimbela monduki wana eza boye na kamwa eloko moko lokola likofi boye ya kosimbela eloba kaka bato bayebi na minute oyo basoda baolanda yo bazokomprendre bapolisier bazoyeba afongoli kamwa eloko moko likolo wana abouge azongisi azosukola monduki aye nango azobeta na loboko eleka kakaka elelaki makasi te kaka na motuwa azobeta boye na loboko aye place nga nazali nga nafandi boye na kiti na bamarshe ezala bosoyoka tshotso bato baki ngai nalobi papa efeke ayoki kendakenda kokangisa bana wana mpona makambo ya ndako alingi aboma ngai ou bien eza nini nabangi nabandi kotremble ayebisi nga abi zela nalataki chemise na pantalon na enfile avec alongoli ngai abandi kofongola ngai bouton ya elamba deja ta namonaki eloko wana na maboko na ye nakomaki nazoloba na ngai lisusu te natikalikali wana monduki ezongi place ezalaka batia yango na mesa boye ozomona monduki nzambe alimbisa ngai efeke aza mosala na biso nabeki obeta masasi ngai moko nde moto engai na boma efeke na monduki wana parce que nayokaki eloko moko ekota kati na ngai yake nabotola ata eloko wana mais nayebi ndenge basimbaka yango te nayebi ndenge akosala yango te alongoli yo chemise azwi yango omoni kiti na ye atie yango kiti na ye avandaki atie yango na ndenge ya boye te atie yango na kiti na ye boye ntango atie yango na kiti na ye apres abendi omoni na kiti na ye place avandaki wana eza kamwa eloko moko mopanzi wana eza lokola kamwa te toroye eza na etirete boye vanda eza na etirete boye ntango azwi etirete wana afongoli azwi kamwa eloko wana afongoli eza lokola kamwa mbeto moko ya moke eza mpe na eloko ya kosimbela boye azwi yango aza na tapi moko na mesa wana kote ya divan wana po biro na ye eza koto divan koto nde bakiti na ye ya biro kuna alongoli mesa wana atie yango sikoyo nga natikali na soutien ozoyoka alongoli atie ntango azotya nga nafandi boye azotya ntango atie nabaluka boye namoni évêque nuit aza na eloko ata moko te na so abimisi bilamba nyonso ozoyoka ayebisi nga biyaka azalaki deja aza ya kobeba ayebisi nga bime neti ozobanga nini oza mwana moke te ozobanga nini to épargne évêque akushaka na ngai jour wana nayebisi ye troisième rencontre nde akushaki ngai ntango akushaki na ngai oganga te yoka na mondiki wana oganga te non très bien akushe na yo selon yo yo otikala koganga te yo moko na deuxième fois okomprenaki déjà ke nzoto ya mibali etele okomprendre bentention ndenge moto akomi kolinga ngai okenda obengi Roger mais ozongi lisusu troisième fois yo wana yo ye selon yo évêque ayebaki nzoto na yo jour wana ntango ayebi nzoto na yo malgré munduki makambo nyonso na kati ya biro otikala koganga te bosilisi obimi okei boyeti alobi ye oyebi force évêque aza na kote ozoyoka papa ngai natikala kolinga soda te natikala mpe kolinga mobali abimisela ngai eloko wana te ntango namoni eloko ya bongo ata soki oganga nakoganga mpe abetinga masasi aboyi batinga na sachet ou bien na carton bakei kobwakanga mpo moto ata moko te ayebaki kenga nayeki epa na ye lisusu ozoyoka nde natikalaki na nga silence
mais na kati na ngai après na kozonga oyebi na subaka na bilamba mokolo wana nazaka omoni siko aseka ezaki église nakendaki na respect yake nazaki na fleur ntango na kokota na bureau nalataki pantalon nakanga fleur likolo ozoyoka nazaka na fleur na ngai ntango mpe nazwi fleur na tie likolo en tant que naza mwana moko ya aseka nayebi ke aseka pantalon nakokota nango ebade na bureau ya évêque te na suba na bilamba na bima na bureau ya évêque na eloko wana na kanga boye avec abengi les garçons wana koti na kati ayebisi likambo na litoi garçon wana fongoli coffre azwi mbongo 150 000 francs apesi ye na maboko évêque azwi mbongo wana azopesa ngai wana mwana ni Jérémie ka Jérémie ndaobomba oui bon tika te to continuer te bosolo ezosila déjà to continuer suite ngai la kokoyoka bamakambo oyo te mato ezosala nga pasi na koyoka ngo te olimbisa ngai na koyoka ngo te Chibo na koyoka ngo te papa sango za obligé ya koyoka na yo yango paste ça passe pas soki otiki ngai na lobi mozindo ya makambo te parce que bandeko na nga bakongolais babimisi nga naza étranger bazwi likambo moko soi-disant évêque abanda combattre président oyo azalaki na pouvoir liboso Kabila ke parce que Kabila ne mutu batindi ngai ne de kopiéger évêque nasala évêque boy papa makambo wana papa évêque abandi kobunda makambo na ye wana kala mikite c'est là précieux on a déjà fini avec l'émission on va essayer que tochata saison 2 bon on va terminer nazo peso maloba suka s'il vous plaît. Shalom fidèles téléspectateurs de Nazaréen-TV.com, une chaîne 100% chrétien qui édifie le chrétien du Congo ainsi que du monde entier en général. Bien aimés, nous avons entendu vos supplications, vos cris et dorénavant, vous aurez une version française de tous les témoignages qui sont passés sous le Nazaréen. Le voyage astral se fait le déplacement de laisser son corps et de sortir en esprit. Version française désormais de tous les témoignages. J'ai même fait appel à des démons puissants et géants, mais ils n'ont pas pu. Ceci est un grand rendez-vous à ne pas manquer, un cadeau surprise que vous offre le Nazaréen. Abonnez-vous très massivement sur le Nazaréen News afin de ne pas rater cette occasion. Ces combats étaient sur le plan spirituel et le plan physique. Et ces témoignages vous sera présenté par votre digne serviteur, Père Bengoma. Attendez-vous à une grande bénédiction. Restez branchés, restez connectés parce qu'il y aura du lourd et il y aura du nouveau. Et que Dieu vous bénisse énormément et abondamment. Moi je demande par rapport à la robe parce que je t'ai expliqué la fois passée par rapport au pantalon. Loba Satan azana ba problème. Oh asimbi kisi. Asimbi kisi. Eli kambwa kisi te yobe ke doluka kisi na osala nini? Oh simba. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokoa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle Akaka, tu peux communiquer, information, c'est que les Nazaréens ont moins souci, vraiment souci, mon côté technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'ailleurs, vous accepterez Biso Nabanda Kunabino, car le lingue tozali. Vraiment to senga na bino na bolinga nkolo bayo bolinga kakolanda mingi les Nazaréens vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News donc neka ke komami wana les Nazaréens News parce que les Nazaréens o ya Kinshasa ne oboye baki liboso ezu un petit problème technique donc moi to ko taba vidéo il y a milai isa vraiment pour l'instant donc voilà pourquoi na bolinga musalo tozala nango tosala libino les Nazaréens News dans les Nazaréens News ndé ya bino les Nazaréens News les aka les Nazaréens donc ndakwa les Nazaréens okay? Famille les Nazaréens toujours mais news obetika les Nazaréens News ndenge ba komya wana o cliquer na
place bakomi s'abonner. Au s'abonner massivement. Donc, il faut s'abonner. Ou bien s'abonner. Ou bien de quoi s'abonner. Donc, vous s'abonner massivement, s'il vous plaît. Bible Ngankolo. Bible Ngala Certifani. Bible Ngala Princesse de l'Éternel. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc, je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins, émission Tali attaque au Tali. Donc, toujours sous kaka na ba minute, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Parce que moi, tout que moula ezate. Donc, ba témoignage au landjo. Table sainte au landie. Mission ka ou landa oyo. Attaque oyo landie amuke oyo. Donc, cliquez le lien où ils en a sewana. Après titrage, kazo landa wana. Donc, sur mon titrage, na sewana au mona lien. Alors, cliquez le lien wana et vous mettez directement dans les Nazaréens News. Donc, cliquez kaka donc au tali attaque. Au moment titrage des awana, ce qu'on a c'est à titrage wana au moment lien final lien wana et comme mayo na les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie pour beaucoup s'abonner et belé ciao.